Eza ndenge wana. Na 5 mois wana papa Tukemboso azali wana, na tango wana azalaki nanu très jeune papa Tukemboso na papa Bobe, mosala bapesaka bango nde yango wana. Yango topesi nzela na bato ya presse mpo ete bakopesa biso maloba ya papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima, ndenge alobelaka yango esika wana. Alobaka ete na ntango wana, mpo ete tokoka kozwa bomengo oyo tozali kozela, ntango bateyi bateyi toyoki te, ah, tokokota, tokokoma sikoyo na tami, tokozala tamize oyo basalaka diamant. Soki diamant ekomi na tami, oyo ya mabe ekolongwa, ya malamu nde yango ekotikala. Yango topesi nzela na bato ya presse bapesa biso maloba ya papa Mfuma Longo. Okumbi Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nabandi komimona ete nakomi na niongo na bino. Niongo ya ndenge nini? Soko nakumbisi bino esika elaka te, ekomi na biso pasi mpo na kotiolama, mpo na makanisi ya ndenge na ndenge na bato, ndenge bazala kobongisaka a malamu nde moto wana, soko tobomi ye te, moyen ezali te. Bamama, batata, e, ntango mosusu makambo mosusu mazala kosalaka bino mpasi, makambo mosusu ozali kolobaka bato ezali kotiaka biso mwa mobulu. Soko tolandi kaka mayo maoyo bato baza kolobaka ya solo mingi, pamba te naokaki mwana wa mwasi moko alobi: "Me papa, mokolo nalelaki tata moko mpe tozalaka na ye, alobi: 'Oh, me bino bozali zoba, mpo ani bolela? Soko oyo akufi azali kaka ye moko.'" Ye mpe mondimi aloba likambo ya ndenge wana. Mwana mwasi wana alobi: "Ee, yo oyaki mpo ete obongola biso tozonga na kati na elanga na yo." Baswanaki, makambo akomaki mwa ndenge mosusu, kasi malgre tata wana asengaki bolimbisi, kasi ekomaki soni na miso na mwana mwasi wana, pamba te ye mpe akokaki kokanga motimba te, ake koloba yango na bato mosusu. Bato wana batii tata wana elembo. Nakopesa lisese moko naokaki eleki mwa poso mibale. Ezali kaka lisese, me soko tokei na yango mosika, tokenda kokundela makambo mosusu na kati na lisese wana. Lisese yango ezali boye: boyibi na ndenge ya magorodo, ndenge bango bazalaka, bazalaka mwa mingi ya ndenge na ndenge pia. Na Kikongo tobengi ya mosusu ngwanga, bamosusu soti, bamosusu mbelelelende, bamosusu tobengi bango sokoono, bamosusu tobengi bango mpangu, etc. Bazalaka na bankumbu ebele. Oyo nalingi kolobela, na Kikongo tolobaka yango wono. Eh bien, wono moko avandi mingi, abali te. Mokolo mosusu bakutani na wono mosusu, alobi: "Ah, malamu nde tobalana." Wono wana alobi: "Très bien, nasepeli mingi, pamba te nga mpe nabalaka te, yo mpe obalaka te, tobala." Basali libala na bango. Ntango basali libala, Nzambe apesi bango mwana. Bango mibale, bino moko boyebi miso na bango ndenge ekozalaka, ekozalaka nyonso tu na libanda ya minene. Ebe sikasikawa mwana oyo bango babuti, batala miso na ye monene. Oh, kasi mwana na biso ndenge nini oyo? Mama atali: "Oh, kasi yo mama, ndenge mwana oyo tobuti miso monene boye, ndenge nini? Nakanisi ezali malade." Sikasika wa tata lisusu alobi ah ya solo misu libanda boye ndenge nini boye ah makambo yango itungusi bango mpenza na mwasi na mobali na kati na ndako moke moke balobi malamu nde toluka nganga ubie tokenda na bamunganga basalisa mwana bakei na bamunganga bamunganga bakambati kisi tiaka na miso na mwana Moi kaka te. Sikasikawa decision bakamati ale tokei na ndako ya nganga. Bakei na ndako ya nganga, esika wana nde nasekaki mingi lokola mwana moke. Ntango bakomi na ndako na nganga, boyeli mpo na nini? Ndo ah, mwana na biso abandi kobela banda mokolo oyo abutamaka. Maladi nini? Kasi yo otala miso na ye te. Miso na ye nyonso ebimi libanda. Alors biso tozali kokamwa. Nganga atali, atali bango mibale, atali mwana, alobi nakozwa mosolo na ngai ye, naza na ngai na likambo te. Akamati ban ban ale avandisi bango, akamati kabakata ya talatala, alobi sikasika oyo bokotala. Akamati talatala ya kabakata, atii liboso na bango, Botala kawa, kasi soko booki nabeti ngunga, bofungola miso bino nyonso tu. Eh bien, na tata akamati droite na ye avwandi, mwana batie ye na kati, mama akamati gauche na ye avwandi. Eh bien, sikasikawa nganga kesi alobi bo ndenge bosi bofuti mbongo na bino eh, sikasikawa bokomona ndenge nini maladi ya mwana na bino ekosila. Ah. Attention, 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 attention. Abeti ngunga nge. Soko nabeti ngunga bofungula miso bino nyonso tu. Tango abeti ngunga nge bafunguli miso. Botala na talatala. Tata atali miso na ye lolenge moko na mwana. Mama mpe atali miso na ye nyonso tu ebimi libanda lokola ya mwana. Alors sikasika bavandi kotunana. Oh, ebongo nani moto azali malade? Donc biso misato tozali na maladi moko. Nganga alobi eh bien bomoni nde solo tomoni nani moto aza na malade yeye nde biso nyonso toza na maladi moko sadire nakokana na mosika te soko na develope likambo yango ya solo bokona kokutana likambo ezali koleka na mokolo mwa lelo Sikasikawa, bato wana balobi, Kasi biso tozali zoba. Donc miso na biso kozala kaka monene lokola oyo ya mwana biso. Biso kanisaka nde oyo ya ye elekaki monene. Eh. Mama, tata. Mwana na moto bakoteyaka ye na masese. Lisese wana na kodevelope yango mikolo mizali koya. Mpo na nini? Tokomi na ntina na likambo. Nganga tokendaki kobenge ayeye ye mpe aye na kabakata ya talatala. Fungola miso na bino nyonso tu, soko nabeti ngunga, soko okangi miso oyo ekoyela yo eya. Eh! Bango bakanisaka ntango mosusu tokozala ba aveugle. Alors malamu nde ntango kobeta ngunga biso eh, mama keba koko eh. Nge mwana diaka koko bunaka buna bukange meso wendelele ah nkato papa kitisa mutima mama kitisa mutima ngunga nga bango nyonso bafunguli miso makasi bango misatu bazali misu ndenge moko kasi na moto azalaki na maladi bakendelaki na ntina na mwana Basali depense ebele. Sikasika awa ntango batali nde bango misato baza na maladi ou bien ezali na yango maladi te, balobi pesa mbongo na biso. Nganga alobi ei, bino bozali zoba, nazongisa bino mbongo oyo ekoti na mabenga na ngai, ngai naye koluka bino te. Bino moko boyaki. E bato ebele bakangelaki, bapesaka bino bakisi ndenge na ndenge mpo nini bobikaki te? Eza na yango maladi te, kasi ezali kaka ndenge wana nde Nzambe asali bino. Likambo yango ezali likambo monene, batata na bamama. Lelo oyo tobandi komonaka lisese na ngai ya 1970 ou 70. Totala kaka esika tozali kozwila eloko moko. Eloko nini ezangi ntango oyo? Nini nini? Yave batata na bamama, eloko moko ezangi sikasika wa mbula. Solar akendaki komela na ye masanga, akei kotumba moto. Sikasikawa zamba ya baninga nyonso tu esili nye. Tata wana azalaka na ye biloko ndenge na ndenge, abatelaka balapin, baantilope, baleopard, balion, biloko nyonso tu wana bizikaki na moto, sauf mbuta mutu tutu ndenge abongisaki ndako na ye. Kasi likambo moko ezangaka: bondimi. Soko ezangi na bijalili, bondimi wana ezali bondimi ya lokuta. Tutu mutu na mayela tanga wana mokolo mosusu ayayaya, soko batumbi moto wana, ngai nakokima na ndako na ngai. Akimaki na ndako na ye, kasi la fin na ye emonanaka pamba te azangaka mayele. Bolingo, mibeko, misala, tozali kopesaka yango mokolo na mokolo, pamba te ezali ntango na yo. Yango wana soko nazali kolelaka, tokɔta na banzela ya bato mosusu te, totambola na nzela oyo totambolaka. Bato batioli yo, bato bafingi yo, bato bamenase yo, kasi pamba te omemi solo, Nzambe akosalisa yo kaka. Donc esika wana, batata na bamama, makambo mazali kojila yo na nsima. Oyo toza na yango ezali kaka bobandeli. Tozali kokenda na l'an 2000. Makambo nini makozala? Ayayayayay, periode ya triage, periode ya komponama. Papa Tekasala, soki ozali wana, Papa Tekasala azali seswa setu seswa bana sesolo, ezali lokola ndoto. Nzembo ya kala, nzembo ya kala, tokoyembaka yango lisusu te. Emingi mpe ondiri tosi tobosani yango. Bolingo, mibeko, bolingo, mibeko, misala. Makambo malobamaka na yango banda kala, kasi bele ntango tozali kopesa confirmation, bolingo, mibeko, misala. Makambo masi malobamaka banda kala. Me mpo nini tozalaka kojila bele ntango oyo likambo na likambo ezalaka na ntango na yango? Ya solo, tata na mama ya ligorolo, mwana na bango miso monene, kasi bazalaki komitala te nde bango, bango mibale lisusu miso na bango ezalaki kaka ndenge moko na mwana, kasi bakendaki na nganga. Hey. Tokoluka banganga ndenge na ndenge. Ah, oyo mpenza akozala arbitre, aya ko arbitre biso. Hey. Elikambo evwandi no na nkata, oza koluka kasi sika okenda koluka nganga. Kimbangisa oye. C'est-à-dire ndenge bakolobaka na biso ya kokufa misu ezali vraiment mawa. Arbitre na yo ezali kaka esika wana, kasi yo olingi tika ah akenda ko azalela nga arbitre mpo ate akatela nga likambo oyo. Hey. Oh. I, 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 i. Merci, c'est mon nom. Voilà makambo mazali kobundisa biso na kati na mikolo oyo. Mawa, mawa, mawa. Ya solo, makambo wana makoki komona na kati na mokili mwa biso mwa Zaire te. Pamba te awa nde ezali na makambo manso. Kasi sika-sika awa, soko oyoki ba radio mosusu, ndenge bana na ngai na Canada ba telefone ngai na lelo na butu, bango balobi, Papa, tozali kotalaka ba image ezali koleka na mboka na bino ya Kisasa. Balakisi bango bibembe mosusu, bangulu baza koliaka bango na kati na balabala. Nayebi te soko bomoni makambo ya ndenge wana. Wana mpo ate ba minimiser biso nde tala nanu. Tala nanu, oh, bango oyo basengaki independance. Soko ba Zaïrois baza koleka kuna na balabala, kuna na Canada, soko bamoni, vous êtes Zaïrois? Oui. Zoba. Malheureux que vous êtes. Vous venez fuir ici. Rentrez dans votre pays pour qu'on vous tue comme un cochon. Ah, Nzambe, amen. Bana bamoni mawa, bana baleli. Ya solo. Nzambe na biso akobongisela biso kaka. Kasi pamba te tozali ligololo, miso na biso mazali na libanda. Donc nganga nalobi na ngai likambo te. Moto na moto kaka abanda komiteya ye moko, ayiba nani wana ligololo, etalatala yango nani wana, enganga wana nani. Donc esika wana tokitisa motema na bino, botia na motema na bino likolo likolo te. Ah papa, ntango mosusu boye, ah papa, eh eh. Lelo oyo naza kobundelaka makambo ma réhabilitation ya papa, pamba te ndenge esi esalamaki, me tosilisi nanu te, pamba te dossier complet ye nanu te. Yango wana toza kobunda na yango etumba po te to bapesa biso dossier na biso moko, bakopesa te. Il faut bakonzi kaka baluka nani mokonzi oyo baleki na si nalobi na bango nyonso tu, pamba te yango ezali officiel. Il faut dossier oyo wana mpe tozwa yango officiellement. Yango wana toza kobundaka. Alors soko bokende a nakai na nsele, a nakai komandie ou bien nakai koloba likambo likambo na ngai wana, soko bapesi ngai nanu satisfaction te, ezala motu nyonso akozala mokonzi, nakenda kotungisa ye mpo na eloko wana. Nabandaki lelo te. Depuis 61 mbala liboso nakendaki na Putu, première chose nasengaki na le roi Baudouin ezalaki dossier ya papa na 61. Lelo d'ailleurs ezali le 27 octobre 1991, mokolo oyo mbala liboso natiaki lokolo na ngai kuna na, na Terre Sainte na Israël. Lelo le 27 octobre, avant nde nakende kuna, nasengaki liboso dossier ya papa. Na 71 obi 71 nasengaki yango lisusu. Na 81 tokendaki na Mputu na ba musiciens na ba mama Mikala, nasengaki yango lisusu. Esika sika tozali na 91, yango nazali ko reclamer. Pamba te tango ezali koleka mingi, balobi na ngai bato nyonso tu basalaka condamnation ya papa, bango nyonso basi basila, bapesa ngai dossier. Yango wana nde tozali kobundela ba rehabiliter papa, makambo na biso masi masili. Ndako na biso ya mokoto, kobanga na bino te, soko papa kulutu ayaki nde tosi tokoti yango. Donc likambo ezali lisusu te. Sinon maoyo yonso mazali koleka, tokitisa mitima, topesa kaka mabondeli makasi po ete tolonga na yango. Tokolonga na biso kaka, tozali na niongo na mutu te. Nasilisi sika wana pamba te mokongo mpe mosala mwa pasi. Nakei ko se reposer, allez ko commencer defile, naza kojunga kaka sika sika. Toyokani eh? Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Tolandi to tolandi te? To retenir makambo ebele, kasi elaka ya papa Mfumua Ndongo, papa Diangienda Kuntima na date wana, ye alobi ete ya yambo makambo nyonso ekobanda na annee nini? A partir ya l'an 2000. Bilaka ya papa Mfumua Longo, papa Diangienda Kuntima, maloba na ye ebandelaki ete bato baza koluka tango nini papa Mfumua Longo, papa Diangienda Kuntima akokufa. Po makanisi ezalaki ete ndenge bazo kokanga ba nzela po ete mabe esalama te na mboka, soki ba papa bakufi bakosala ndenge elingi bango. Kasi biso moko tolandi malamu tango wana Zaïre regret ezalaki na ba papa. Na l'an 2000 aye kolobela likombo likambo ya pardon likambo ya rehabilitation ya papa Simon Kimbangu. Tolandi malamu ndenge ye alobelaki yango e realisation na yango eye kosalama ntango nini? Na ntango nini? Na 2011. Est-ce que papa Simon Kimbangu Kiangani akosalaka biso rappel na likambo wana to akosalaka yango te? Asalaka biso yango.